Bafilme mosusu eza osali kaka po bato babenga yo possible le futur, mais tu fais des films terre à terre. Ozokotisa mpo bato bamona ke nakotaka bafilme ebele to nazokotisa mpo napesa bato leçon morale. Et puis sila asalaka concurrence na motu te, ozo comprendre? Belgique Francis, bafilme na ye akomaka ebele, tout à fait normal, parce que alandaka écriture ya Muyombe Gauche. Muyombe Gauche asalaka bafilme, baépisode ezalaka molai. Non, mais tozosolola pembe. Mais aza koko ya Muyombe Gauche, c'est tout à fait normal, non? Bana ebele mpe bakolaka mingi mpe bakoko. Non, mais tozosolola pembe parce que tu as parlé de film. Toyebi Elombe, toyebi groupe Simba epa président Elombe. Bafilme na ye ezalaki ya kozota bastyle etu esusu batourne mieux voko barediffuse bateatre mosu akala mpo babongisa so épisode ya sika reya ezala meilleur. Bafilme ya Elombe ezalaki so esili boye, bobeta lisolo na nzela, otikala posa e bakati po ani po babakisa. Mais pa moyo akata akata te, motu otata bamakambo ebele lelo so ebele ya Belgique, moto banomemela yango bato ya Congo abanobetela yango bamura ayemuka mpe ya obenda naye matière na Sebastien. Belgique, mama mare atindi na États-Unis bake bachope na bakanga te. Wana nayebi te, naye oyoka mokala ya lobi nayebi te nde tomwaka na réseau. Oyo ngaka nayebi kaka eza ke akotaka hôpital moko 5 jours mpona président Bobo. Wana kaka nde nayeba ayoka estomac pasi, azwaka choc. Bobenga fenêtre obi. Bon, wana nayebi te soki bazala na relation amoureuse ou pas, parce que moi je me rappelle abi abenga président Bobo po batourne soki film. Président Bobo abi naza nano na film ya esi na odirige batablo wana na okita abi adime bstv mpona sb alekisa ye motema mpasi, akotaka hôpital mpona bongo. Wana wana nde je reconnais na oyo mpe remi aza o batindi na atindi message basala biloko wana ezala na mpona États-Unis odena kufa kotala niveau azoba ko moto oyo ezaki kozala bibemi na moto. Par exemple, aloba matanga malinga, oloba makambo wana te wana na bete te namonaki te wana nga te tina na kokota babetise wana. Nayebi kaka nde Grâce azalaki soki oke restaurant nga na omela champagne tomeka koka. Oyoka mwa niveau naza garçon nzala te. Depuis na bino epai na biso, nafutelaka bandako ya bien oyo okofuta te na ntina. Ozo comprendre? Oyo apasa produit bakata bakata. Donc oza illettré, oza zoba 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 numéro 1. Ata neti nanga suka liso na mayele, oyeba ndenge basala dissertation, certificat de cycle primaire kutu eza nango te. Bo diplôme d'état ozwango ndenge? Donc avant ofinga ngai, yebisa beti akote na classe kasi ozalaka na retard. Mais c'est ça, atya mpe bato na ye, atya ye akote na classe. Remi, quand toi tu prends l'audace, pas Remi, ozoya na TV, Remi déjà na makambo olata na otya na de côté, oyebi na olata te. Donc makambo olata tya na de côté. Nalataka griffe te, nalataka soki na mpo naza sapeur te, naza mpe nani soki nani te. Mais so nalati, nayebi ke place nakokende eza bitumba. So nalati na bimi, bato mpena balobaka te, ça va. Bon, nayebi te raison oyo esalaka abengisa mpe mama vi yango te. Bon, bato mosusu babi makambo eleka mpe kuna, bamosusu makambo ebele ebele, tu vois. Donc yebi likambo eboma mboka ya mokili ezalaka mwasi, mbongo, mobali, eza ba haine etikala. Et puis babilo mosusu eza, tu sais, kofanda epa bato. Donc moto mosusu akozala avant envie déjà, ah, naofanda epa bato oyo osalanga mokonga mpe nakoma epa na nga, nazongisa makambo, tu vois. Aujourd'hui, Belgique, on l'appelle ceci parce qu'elle a bénéficié au travers du Yakoun Mabe. On doit se dire la vérité. Lui, azali na groupe na ye Nouvelle Vague oyo Belgique azalaki, après lui ezalaki Belgique. Ozomona lui à l'époque abandoki bangola na ye etu etu akokende aotika groupe ebana, aolakisa ye bakomaka scénario boye, basalaka boye, bazongisa yango. Mwa bénéfice wana lelo Bellevue TV, bato bayebi Belinda Bellevue. Mwa vie wana oyo ekota bino bavie, mwa reconnaissance wana po ah ya mwa partie na vie wana na belle na nga, zwaka mpe mwa quelque chose. C'est bien, parce que mwa toloba tofingi motu, tolobaka bosolo, parce que bele ya kofanda kotala obiki, ah, mwana mpena aopasola pembe, tosolola pembe poso tosala eza lokola partenariat. Babafongola bambanga bao bakesila bazoba nyonso ya communicateur tout ya yebe, baloba osila chaîne wana kutasala ya ye te, akangisa na motu. Toboyi te, mais komoko tomona kuna ezaka eza zoba ya Gomez ere asali audio, alobi nini makambo ya Madilu, babi nga na ye nasali analyse, babi oui, so osila bima na Madilu. À l'époque wana Madilu aza lokola Fally to Ferre na kilelo fini yango na lelo, to Fally to Ferre to Héritier to ata nini file azo likango aboya kani bato bango tama na nzala, soif, batama na basoif na bango parti par là. Oh, bino botama na butu to bomona bafilme batulaka oma basi bapasi moto bametro, otali mwasi, mwasi mpenza. À l'époque Madilu nanga boye ata zoba Sara na préféré Madilu so Sara ya tengaka mobali ya musicien ya woli oyo alala ye na vie. Donc akota na baorchestre, obanda kokende na ba victime wana, okosibli ata Fally te, oya epa Wata, okosibli ata Wata ye moko te. Ta niveau, donc soki oza ti ya mpoka ya libabe. Vrai ou faux que Bellevue est mariée? Nde mpe nayoka babisaka bana ensima, nde nayoka te, nayoka ngo mpe kaka ondire kovo moto abeta alata ba uniforme, ondire babala na sika biza ya longwa ezama enga naza susu mobali na papa na oyo bayebi na genre ke oyo tozala makambo to ntango bebe façon eleka mwa kutu mwa bo po batako pa koma olata ba alliance. Ata na libala ya kote te atanga photo na alliance. Aboya na ye kaka mosali yango te. Mbote na bandeko nyonso bokolanda biso na bachaîne na biso ya kitoko oyo. Tos'abonner massivement et topartage bavideo na biso, tolike, tocommente. Eza bongo Dorcas Bolokoko, Gauloise Abakouk nalinga komibenga bongo. Eza bongo baidentité na ngai oyo bato nyonso bayebi. En tout cas, merci na bino nyonso bokotala video oyo. Merci na yo mpe moto okotikela ngai vraiment porte na yo polele, nakoti na kati na ndako na yo. En tout cas, merci na bino nyonso. Merci na bagaulois, merci na babakouk, merci surtout mingi na bapartenaire na nga, bato tu basoutenaka nga. Mama Zozo na Inde, merci na yo. Merci ya Lebo Mbuta Mofinuku ya Europe. Merci ya Sam Kuku le nécessaire Motema Mekuku, Hervé Mbikaila Mabasa l'ingénieur, papa na Soraya champion Wadol 1 million de fois depuis La Rochelle, merci à toi. Et merci encore une fois de plus na mama Elimbizi, hymne national. Merci, tocontinue toujours kos'abonner, kolike et puis kocommenter, parce que émission oyo tolobi toza na zone de turbulence, toza makambo ya vérité awa, yasi makambo ya kokosa te. Tokomi nde na makambo ya vérité, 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 parce que topasaka kaka makambo yango ekende ndenge ezalaka. Je reçois pour vous Barezi Banza, le monsieur nde babengaka ye, eyendaka bongo, monsieur Barezi Banza, voilà, monsieur journaliste. Na ye nde tokobeta masolo, tokosolola lelo, ezali vérité. Bongama place ozali, tozofinga te, mais tozali na makambo ya vérité. Toyebi biso tokomi na temps de la fin, tozolinga toyeba identité ya motu na motu, asalaka nini, azalaka nani. Entre temps toza baku kobosana te, toza na film na marché na Choc, titre nango eza Choc. Tokende kotala film, tozala focus na film, pas de distraction. Like film, partager, et puis topesi Mams l'impératrice Sila Bisalu bon séjour na ye na Paris kuna na mboka malili. Donc aza kozwa mwa malili moke, apema na mboka bato baelimbizi. Et voilà, donc tofungola caméra, toyamba Barezi Banza, monsieur le journaliste. Bonjour et bienvenue. Voilà, bonjour Dorcas Bolokoko, bonjour na bato nyonso bakotala biso. Nasepeli na yo mpe kitoko. Merci beaucoup, kolia. Ozolia mpenza ekopasuka. Voilà, donc bon séjour à Sila Bisalu, Mama Visa. Okoyo bango benga ye visa éternel. Vraiment. Yala baja te, bavisa ba 3 ans, ba 4 ans, eza niveau asila te. Aza international, aa na batrophée, aza na barace ya bato baza bainternational. Déjà bainternational baka na balevel moko boye, na barespect moko boye, eza identique te na baloko. Ozo comprendre? Donc na niveau ya Sila, bakopesa ye na passeport diplomatique na mboka na biso, parce que aomérite. Ayela biso trophée mibale ekuta na international, eya eza lokola bajobo Léopard bando ozelaka yo obeta mpo bayela biso coupe. Tosila ye na ramène la coupe à la maison, aya nango à la maison. Et alors parce que moto abongo, faut obetela te bamaboko heure nyonso. Baloko nyonso tu ya théâtre, kobanda na bato nyonso babanda avant Sila, mais baza ebele ti nani aza na diplôme to aza na trophée ya international à part Sila? Nati nani te? Beve aza na trophée te ya international mpo nyonso abongo ko te. Mais na Nzonzing Award yango mpe, partout bakenda, Sila kaka nde moto agagnaka. Kaka Sila arafla plus de 8 trophées na Nzonzing Award oyo esala bamama top nyonso bazwa keto. Sikoyo oyebisanga, na soirée moko azwa plus de 8 trophées, bamama top bango ti basepela o te. Mpo na nini kaka ye? Bakoki kokabola, bapesi ata 4, bapesi nga moko, bapesi mpe bakate etu etu, mais bapesi selon bamérite na babiloko, en fait bacatégorie. Mais bino boya komilobelaka nga mpe faki bapesanga. Bapesaka motu soki amérite. Ah, Dorcas Bolokoko obundela Ferre. Ah, papa Herve ndenge azosala liste ya bato ya poto boye, peut-être batie yo na kati ta bato batala. Ah te, ye mpena mbila. Ozo comprendre? Boza babiloko na baloyenge te. Mais so toke na bafilm, barevue, tolobaka mpenza, tokotela si ya bisali. Totali na bachaîne YouTube ya théâtre, eza kokoma film ebele. Bellevue Kandi aza moto ya liboso. Te, kokoma ebele, tu sais. Oyo nde moko azokotela film ebele makasi koleka Sila. Voilà, c'est pas une raison ya koloba que so nazokotisa ebele nde naosala bonne qualité. Non, quantité na qualité eza deux choses différentes. Ozo comprendre? Moto mosusu akosala film na ye, mais asali avec beaucoup d'énergie, avec beaucoup de qualité, ezwi temps. Totala bafilm ya mindele, babakozwaka ba 2 ans mpo basala réalisation, faut batourne yango mpena bien, faut kopo mpena bakoyaka journée moko mpo batourne tableau moko kaka mpo Dorcas azwa kopo atiango likolo ya mesa. Otie me baréalisateur babi otie bien te, bandela otie, otie bien te. Bozwi journée mobimba mpo na tableau moko. Heure film ebima, bomona bafilm avec beaucoup d'émotion, botala film ezobangisa etu etu, bazwilaki yango temps. Parce que bafilm ya mosusu eza osali kaka po bato babengaka poutine de l'écriture, mais tu fais des films terre à terre. Ozokotisa mpo bato bamonake nakotisaka bafilm ebele to nazokotisa mpo napesa bato leçon morale. Et puis Sila asalaka concurrence na motu te. Ozo comprendre? Bellevue Kandi, bafilm na ye akomaka ebele, c'est tout à fait normal, parce que alandaka écriture ya Muyombe Gauche. Muyombe Gauche asalaka bafilm, baépisode ezalaka molai. Non, mais tozosolola pembe. Mais aza koko ya Muyombe Gauche, c'est tout à fait normal, non? Bana ebele mpe bakolaka mingi mpe bakoko. Non, mais tozosolola pembe parce que tu as parlé de film. Toyebi Elombe, toyebi groupe Simba epa président Elombe, ba film na ye ezalaki ya kozota ba sila et tout et tout po ba tourner. Mieux vaut ba rediffuser ba théâtre mosusu ya kala po babongisa su épisode ya sika ya ezala meilleur. Ba film ya Elombe ezalaki so esili boye, bobeta lisolo na nzela. Otika na posa, eh bakati poani po babakisa. Mais pa Muyombe Gauche akata, akata te mutu otala kaka. Oyoka kwa niveau. Muyombe Gauche asala ba série, ba série oyo toyebi te ya ye ezala ya ba Vaidei, ya ba Indien ou comment. C'est tout à fait normal. Bellevue aza mwana moko bien éduqué, koko moko ya liboso ya papa bien éduqué, mais esanga plaisir soki tomoni mpe abengisi président Muyombe Gauche na film. Oh, na président Muyombe Gauche alata ba ya moko a jouer policier, alata ba tenue moko mpo basoda mpe batie sécurité à porte. Ah, bon, nayebi mpe te raison oyo esalaka abengisa mpe mama vie yango te. Bon, babilo mosusu babi makambo eleka mpe kuna, bamosinzo, makambo ebele ebele, tu vois. Donc yebi likambo eboma mboka na mokili ezalaka mwasi, mbongo, mobali, peut-être ba haine etikala. Et puis babilo mosusu eza, tu sais, kofanda epa bato. Dorcas, moto mosusu akozala aza envie déjà: ah, naofanda epa Dorcas oyo osala nga moko, nga mpe nakomi epa na nga nazongisa makambo, tu vois, hein. Aujourd'hui, Bellevue, on l'appelle possible de recruter parce qu'elle a bénéficié beaucoup de choses au travers vie ya Queen Mother. On doit se dire la vérité. Vie azalaki na groupe na ye Nouvelle Vague oyo Bellevue azalaki, après vie ezalaki Bellevue. Ozomona vie à l'époque bandoki bangola na ye etu etu, akokende aotika groupe epana, aolakisa ye bakomaka scénario boye, basalaka boye, bazongisaka boye. So moi bénéfice wana lelo Bellevue TV, bato tu bayebi Belinda Bellevue. Mwa vue wana oyo ekota mpe mwa bavue, mwa reconnaissance wana mpo bengi: ah, vie ya mwa partie ya vue wana na belle na nga, zwaka mpe mwa quelque chose, c'est bien. Kasi makambo toloba, tofingi mutu, tolobaka bosolo. Kasi bele ya kofanda kotala, obiki: ah, mwana mpena aopasola pembe, tosolola pembe. Poso tosala eza lokola partenariat, babafongola bambanga, babaka esila bazoba nyonso ya communicateur tout ya yebel, balobaka osila chaîne wana utasala ya ye te, asangisa na mutu. Toboyi te, mais komo kutu tomonaka kuna ezalaka Sila Lisano. Bambandaka totala ata biso babota osila chaîne, soki eza ya ye te, soki asilaka bi abonnez-vous na minute mbala moko, na journée moko tokozwa plus de 5000 abonnés, na deuxième jour 5000, donc na une semaine tozongisi mama 200 K, vous comprendre? Mais tomona eza Sila Bisalo et non Belle Vue, vous comprendre, hein? Eh, eza Sila Bisalo et non Belle Vue. Donc vie wana, faut kota vie, mama vie efa bénéficier nango. Soit faut alongola droit d'auteur, alongola vue wana, atya Belinda TV. Te, déjà bakule bazali soki ochange komo place wana, YouTube akoma modifié, bakose désabonné te. Ayebi kaka basara tola bacommunicateur na alobaki: désormais na change koma chaîne na nga na longolo wana, parce que wana eza vue ya mutu. Mais RD azoluka bato bareconnaître bolamu na ye pendant que ye mutu oyo asala ye, mama vie, azoreconnaître bolamu te, irreconnaissance na ndenge asala. Et alors flèche aller ezalaka na flèche retour. Lelo oyo olingi basala to yebi kosala moninga te, yo olingi balongola poti na liso na yo te, soki na liso baningama, yo moko oza na babipoti. Non, c'est de l'hypocrisie, c'est de l'hypocrisie, parce que moto aza vrai, faut banda na kozala reconnaissance par rapport ya moto asala babi na vie. Ata moto apesi yo mai, nga bato ebele batiaka bacommentaire moko la fin: oh, ingrat et tout et tout. Non, nga naza na partie ya ingratitude te, nazala vrai jusqu'au dernier souffle. Ezala na bamakambo mosusu ti lelo mpe ti à date d'aujourd'hui nayebi mpe makambo mosusu ebele, mais naboya mpe peut-être kobalancer yango. Donc je suis toujours reconnaissant. Oyo naloba ezaka bamiete mpo nini ofandi ozogobe bacommunication na ye, bakolenga na batv, bazobazoba na ye, bakanda kofinga, bazoloba, baoloba. On est humain, toza na makila. Ntango mpo omona mpe okomi obu yo mpe obi bon, d'accord, nga mpe nayebi oloba naa mpe na monoko, nayebi mpenza nde mpe balobaka, nayebi mpe nde batangaka bamakambo nyonso bakoma na mire. Totanga classe, toyebi te, ah, bakomi mpenza lala lele lolo lili lale, toyebi makambo nyonso. Alors moto akobangisa mpe moto aza te. Alors encore bolingi tosala jalipa te, tosala mpenza jalipa te, elali ya yo, elali ya ye, puis voilà. Barezi Banda, zone de turbulence, toke manguza. Lelo na ba makambo nyonso eza kolobama sur Bellevue Kandi. Plus toyambi yo parce que yo oza moto ovandi na Bellevue Kandi, parce que oza mpe moto bato baza kociter trop. Ese na Mida yo, Yagola yo, Miss Lolo yo, tout le monde kaka Barezi, Barezi, yo nde bato bazociter trop parce que yo moto ovanda na Bellevue. Mais heure bazotraiter Bellevue moyibi, ki akataka bambongo ya mama Olive po apesaka bato, apesaka ye, apesa bato, yo moto ovanda na ye, c'est vrai ou c'est faux que Bellevue atongolaka bambongo, ayibaka? Bon, wana neti nde version datayela biso, nayebi te soki eza vrai ou faux. Eyebi kaka entre bango mibale. Adage moko elobaka: mai mpe ningana ya pamba te. Dati mpe aza mineur te, et puis aza vierge te, ayebi déjà mibali. Ozo comprendre? Heure ayaki na TV, aa mokolo, aza mature. Ozo comprendre? Heure ayaki, afandi, peut-être asantaki mécontentement na ye na eloko moko boye amonaki yango, ayaki koloba oyo akokaki koloba. Ozo comprendre? Bakoki kokanga mwana na makasi te, aza mokolo. Na poto kutu, mwana soki ya 13 ans akoloba mpe papa nyonso amoni makambo esimba te, abimi mpe arappeler mpe mbila. Bodati ku mokolo bongo, bino tomoni kaka oyo Dati alobi, oyo peut-être Dati abombi, oyo aolobelaka bato na sese na subasima, toyebi yango. So peut-être kuta alobaki Bellevue papa na kokinya, asamela Nzambe ke Dati aprotéger na makambo mosusu oyo. So yangaka bisengeli eza su scandale mpo babi Bellevue alala te, azala na tournage, atali kaka, agangi, abwaki telefone, abandi olela ko yangaka kolela: "Ah Dati, pourquoi tu m'as fait ça?" Po ani mpo bato bakoyoka kaka malamu te. À un certain moment, soki oza mpe mabe na parti moko, fanda, longola bilamba, tikala bolumbu, tiaki tata ya monene, omitali, osali examen de conscience, osambeli Nzambe, obi: "Nzambe, naza na nga na côté bon na nga, mais côté mauvais oyo eza balisumu moko oyo Marcelo Tunasi ate eza bapéché chéri, balisumu no moko boadore, otika yango te. Oyo mabe na boyi kosala yango nde oyano moyibi te, me mbongo otape nga mpena fo babenga nga la patron. Ah, mare atini 3000. Ah, mwana yango mpe nakokatala ngai mpe po ani ayebi ke bambolombo baza ebele, fo baya balie pondu, babijou la reine, bato ebele na bato maboke, bana na bazobazoba, bakovo baza ebele, basara molongo pene eza ebele, bato bandi bakoma kuna ebele, ata plus de quatre. Ozwi bana mwa mike mike, basi wana ya salite, so mapeka mbula, batia basuki ya bien te. Donc aotaka mwa mille oyo, akozwa 50, akozwa 30, akozwa 20. Ozota akozwa su dada dada national, akoya su la patrona, apesi. Ozo comprendre? Donc aza na baka ebele. Donc quelque part datipo akozala nde na vraie raison na ye. Eloko epesaka mpasi parce que bandeko ya yaya Dadi otala oyo wana mosusu aza soki gosse, soki gosse, moto alolombo. Ya komona te, Dati micro akokanisa motu journaliste wana, et puis akobeta Dati. Olandi te video? Loko nzala. Ebele. Bayebi bosaki baya bakongo, azolivrer mwana yango. Na préféré voice wana ya Vincent abai comme ça bayebi cousine na yo bolokoko, oza na bandeko na yo babolokoko, peu importe ata likambo yango ye ndenge. La famille base trahisaka te. Makila na yo eza makila na yo. Bellevue aza ndeko na bango te, Bellevue aza Bellevue Dikambala te. Oh gos, boyi jalelo boye, boni nzala boye, boni lokoso boye, ka mpona fufu na pondu. Oh yaya, boni Dati mokolo bongo, yaya mokolo, mwana mwasi mokolo mbinga bongo, aoloba na TV ke Bellevue azalaki kaka intermédiaire, mbongo eutaka epa mama Olive. Moto koko rendre baéloge na barespect makasi mama Olive. Qu'est-ce que Bellevue a fait? Bellevue azaka lokwa tremplin, aka lokwa pont. Certes, oui, pont edaki nga mpo elongo nga na mai oyo ekomisanga kuna. Certes, nakozala reconnaissant, naboyi te, mais place oyo ezalaki source, place mai ezobima na liziba, place oyo nazalaki na soif, mai eye. Et puis si tu veux reprocher ta fille, si réellement c'est la fille de ton frère, fallait le faire en cachette. Vraiment. Et non à la télévision. Et non à la télévision. Po ani lokoso osala bongo, mama babengi ça, c'est ya ozwama 200 parce que Bellevue. To solola pembe Bellevue n'est pas aime chez les gens na bolingo moko ya vrai. Batu ebele ba entouraka ye po bayebi aza na mwa lococo. Mokolo ako pesa te bako kima ye. Tandis que chez Sila batu balingaka ye naturellement po babi akabaka ne te. O comprendre? Omoni difference? Bellevue soki akati ako pesa batu batu bako linga ye te. Batu tout ba vivaka na ye ba flatter ye. Je te dis tout flatteur depend de celui qui l'ecoute. Et Bellevue alingaka lokumu aza hypocrite ya sese alingaka basanjola ye naye batindi ka chaka biso moto okenda matanga ya ba SB abengi nga nga allo basete yaka na cameraman eh toke kuna babi wapi mère na matanga basila babi ah ok Tokutana na gare centrale kowumela te yo ozala moto ya nga te mais 11 heures dejà naza wana nga wana mpe nazoya eh, tokomi baye wana bango nyonso ba Marina ye ba papa Alain bango tout balati ba polo ya Bellevue TV bayaki mpo bapesa c'est la contribution na bango envers basi tala niveau Bellevue alingaka matala na ye aye sikoyo nga mpe nayebisaka cameraman te kozwa image Soki ya bi heure bando filme ya bando sala semblant po ebima te. Wana ye moko oyo akosala plan na ye. Dejà tosali scenario nga na ye. Awa nayebisaka ba yams ba zoba wana nionso na ba Sarah boyebi koloba te po nga nayebi ndaku bien. Nayebi makambo ndenge ekendaka na tous les A1. Biso wana pe cameraman pe abandi ko filme maman ye abandi eeh biso hein bolingaka makambo ya ko filme. So bureau na ye babandi ah mama alingi boye te botika ko filme te. Babenge mama. Eh mama non la patrona. Alingi boye te botika ko filme. Wayata wayata nga. Ngabi ah. Afilme asubi. Ok. Image te. Toza to continuer. Voilà. Afilme ali. Maman pa cameraman a continuer ko filmer. Azo continuer ko filmer. Azo continuer ko filmer et après namona kaka cameraman akomi baye poa nini balekisi kotia ye pression ke hey, olingi kaka kofilme mare azoboya na ye etu etu emati kaka eseka moke na baka belle vie yo moto obenga biso yo oyebaka biso osoyo na belle vie en tout cas oh non atia matalane yaya Tala eloko ya bongo. Tala eloko ya bongo. So bino boloba ke oh aza ba communicateur te, aza na ba communicateur. Oui, parce que quand les gens parlent na kombo na yo, c'est que toi qui es derrière, babi mwana susu to azovimba na nzongo, mama na nzongo. Parce que ba flatterie ya bongo Bellevue ye moko tala ba nga pe so bao finga nga batu pe bao kotela nga po ba finga pe bango tokende yango bongo. To analyse eloko tozonga kaka moke na makambo ya parole ya Daty. Daty ayebisi biso alobi pendant que papa Sila akufaki ye Bellevue azo pekisa akende matanga Sila mais à l'epoque Sila na Bellevue bazalaki ata en terme bando solola très bien pourquoi bande ko interdire Daty akende kolala na matanga ya Bellevue ya plutot ya Sila. Wana nde bakoyeba. Wana nde bakoyeba. Po Daty eza makambo mosusu tosolani pe inbox. Ah! Ya somo. Bellevue vraiment faut prier Dieu. Aza penza femme de prière. Parce que wana soki ebimaki eh. Matière à Dieu. Na miyoki pasi. Kaka eza ya nga te. Na miyoki nkele, na miyoki soni. Na miyoki pasi. Natali grandeur ya star na makambo wana ah non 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 ça allait destabiliser la vie de l'artiste eh, et puis Bellevue elle souffre intérieurement botika ba semblant na kosala oyo ba tournage et tout genre que nasala semblant neti na bien akotaka bopital pamba pamba choc namona oyo kele na mawa vraiment eza bien te mais Mais ye moko alingi yango, soki alingi yango te akopekisa po tomoni bango kofinga na Sylvie bongo pere ye mutu apesa ba matière batu oyo babe bino pesa ba matière ya solo. Nani apesa matière? Bellevue. Apesa nani? Yo ba matière ya batu po oleka te tozobeta yango batu. Ah te. To te tobanda nde kaka kotonga nde. Ba matière ya batu te. Nga baza kotinda nga te. Yaka te oloba boye te. Kotonga kaka nde kotonga mpenza ezaka bokotela sila yango akabana ne mpe te bokotela ye kwani. Oh bando fana mpenza botonga bato. Biso nyonso na ba Gingombe na bureau. Eh! Na ba Gingombe na crèche. Na Congo tozalaka pena ebele. Obanda otonga batu. Ah mama pala nazo batu. Eh. Chef na. Masolo ya na solo bakati nzala. Eh. Apia te. Apia te. Na ba Gingombe bino nyonso. Wagi odia tona pe na SB. Eh mama, tima okutu. Odia aza moto ya lolombo na djalelo okoka ye na mwa ba photo tu mwasi kuna na bana ah planète ekobima kaka boye na makambo ya soza oyo oluka o planète ya tio micro eh mama nakendaka ko jouer kuna ya SB film yango nde bapesi nanga donc genre neti akitaka asila atombola siko belle mo par rapport ya yo moni critique ana yaka nde na jouaka Naotala Guy natali libumu ya Wana Guy. bino bosi ba semblant ozala famille libota. Te semblant te nga nazali nanga eglise au milieu du village nayebi ke Bellevue sœur na nga Sila pe azali sœur na nga Voilà. moni nazalaki te ke oh po nazala kaka soki ndeni te nayebi bango nionso nao respecter bango comme il se doit Voilà. mais awa namoni sikoyo imposition moko ekomi ke faut ozala kaka kote oyo ozala na kote oyo te natali pauvre dame ya batu asali na eloko te. Osala ba avantage ya Bellevue te ba mbongo. Te nazalaka motuka. Te motuka eh Bellevue motuka na akabe nga na 300 dollars ya biku te bon motuka siko. Ah, Nzambe alola omona nga. Naloba ngo na émission moko nauta kosala. Eza ba mbongo mosusu na malozo ya Bellevue eza boke descente oke kosala mosala o couvrir événement. Comprendre? Afuti lokola cachet par exemple ya événement oke kosala mosala. Po ya tobanda okende bazokola boke 8 heures ti 17 heures yo jeune homme mobimba. Nga na mokolo na responsable fo nzungu ekoka na ndako. Fo bana balia. So ayo yokaka nga journée mobimba bongo fo opesa nga kaka kudianza et puis nasali boulot. Donc vous prenez la Belgique wana Te te te. Ata koganga ata ndako te. Ah! Jamais. Ah! Boloba makambo bozanga ba argument ba zoba zoba kobanda surtout zoba nao ya kovo. Kovo ozowuta ipene. Ya mona kaka ozoloba makambo na nga miyoka soni. Miyoka soni kovo. Avant banda oyo oloba na makambo na nga na TV banda na okoma kombo na yo. Ozwi papier na stylo. Ayebi ni ecrire ni lire. Ni ecrire ni lire. Combien de messages mosusu baza akoma ye biso moto otangela ye na mwa. Ba makambo ebele lelo so Bellevue vino ekoma expose makasi kota te makambo ebele ya Bellevue moto abanda omemela yango bato eza kovo abanda obetela yango bamura. Almour pe ye aobenda naye matière na soubassement. Bellevue ku mama mère atindi ye na Etats-Unis bake ba choper ye matrice po akanga zemi. Wana nde nayebi na nga te. Wana nayebi te. Naye oyoka ngo pe kaka yaya Dady akufi. Nayebi te. Nde tomonaka na reseau. Oyo nga nayebi kaka eza que akotaka hopital moko 5 jours pona president Bobo. Wana kaka nde nayebaka. Ayokaka estomac pasi, azwaka choc. Bobenda fenetre pe mopepe ekota rapport. Obi? Bon wana nayebi te soki bazala na relation amoureuse ou quoi parce que moi je me rappelle abi abenga president Bobo po ba tourner soki film president Bobo alobi naza nanu na film ya SB nao diriger ba tableau wana nao sisa après abi eh adiminuer Bellevue TV pona SB ah alepesa ye motema pasi akotaka hopital pona bongo wana nde wana nde je reconnais na oyo pe Remy aloba oh batindi mère mère atindi ye na Etats-Unis Etats-Unis ya liboso po basala bilo moko nde ezala na matrice pona akanga zemi wana kaka Remy Remy pe akobeta tofandaka tozala na ba mura bato ebele kovo nga nayeba yango te nayebi kaka ke mère ake Etats-Unis Etats-Unis oyo Diana akufaka voilà totala niveau ya zoba ya kovo moto oyebi dejà ke bozalaka ba ennemi na moto par exemple aloba mabe ya mama bino oya koloba makambo po wana oyebi te esalaka lesbienne oyebi te wana nayebi te te na ba eko Soki ovanda nde omona te. Te namona touche Yo wana. kosala conference ya Grace Kembo Carmel Odia. Te, wana nga te. Nga nazokota ba bêtises wana. Ozosolola. Nayebi kaka nde Grâce azalaki soki toke restaurant, nga na omela champagne, ye baotieli champagne, biso omelaka Coca. Wana boke restaurant epa belle, so abi omela champagne, bapesi ye champagne, bino omeli ba Coca. Biso ba Coca po tosala mpona bando comprendre te. Grâce nani champagne, biso azali na complexe ya Grâce ou quoi? Soit eza parti ya bolingo yango nde place bato balobaka peut-être. Eza biso suite po mwana na kovo na tali émission na oloba bisakivane ezobetanga. Kovo, oza zoba, ofanda nano na lopango oyo ezalaka hotel. Hotel ya Mayalos. Oza na milimo mabe ya bato nyonso balalala na bahotel wana, na bachambre wana. Oyo comprend niveau. Naza garçon nzala te. Depuis na bima epai ya biso, nafutelaka kaka bandako ya bien oyo okofuta te na vie na ozo comprendre. So bapage ya polémique, bakata bakata. Donc oza illettré, oza zoba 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 numéro 1. Ata leki nanga asuka aleki yo na mayele, oyeba ata nde basala dissertation. Certificat d'études primaire kutu eza nango te. Bo diplôme d'état ozwango ndenge? Donc avant ofinga ngai, yebisa Belvi akoti no classe. Classe ozalaka na retard te, mais que ça atya mpe bato na ye, atya ye akoti ma classe. Remi, quand toi tu prends l'audace, ofandi, oyebi ozoya na TV. Remi, déjà na makambo olata na otya nao de côté, oyebi na olata te. Donc makambo olata, tya nao de côté. Nalataka griffe te, nalataka soki na mpo naza sapeur te, naza mpe nani ni soki nani te. Mais so nalati, nayebi ke place nakokende eza bitumba. So nalati, nabimi, ah, bato mpena balobaka te. Ça va, ça va mpenza. Donc ke bana balongi osalaka, nayebi yo bien, nayebi makambo no bien. Oza awa, donc banganga ngai oyaka na TV, ofanda, olobama n'importe quoi. Nga na kofanda na lopango ezalaki hotel te, mpo bamilimo bato bazalaki wana, nayebi te. Eh, yaya, okomata étage ya 90 niveau, depuis omataka escalier, okoma te ntina sixième niveau, eza na ascenseur te, nabele hémorroïde ou quoi? Barezi Banza, Thérèse financé par Belgique pour l'enlèvement. Ouais, déjà à la base, dès lors mingi ya motu na ngai, tosolana très bien, parce que ngai lelo peut-être na sélectionnaka ngai mpa Belgique, mais eza bato mosusu tosolaka, totalaka na bastatut, bato baka esprit abiki oza problème ya yo peut-être na bel, mais eza yango yanga mpe nakota te. Bazoba nde oyo ezali likambo ya bel, bango bayo okota mpo balakisa bel te, balingaki mingi. Ozo comprendre? Donc pour dire quoi par là, Gelor abengi nga, Barezi, yo oseke ya na banleve ye, bali koexpliquer nga o kuna nakendaki, soki sere na nga moko azala na poto, yangaka azwa soki terrasse, baexplication kaka apesi pesi wana, apesa na TV biso mpe kaka. Ok, Gelor, nayoki, mais na ndenge ya analyse, soki toki koanalyse, tomona yango eza un peu louche, parce que eza kaka na moment oyo yano azwi problème na bel nde bato ya bel baye oya kuna. Eza suspect, eza lokola nga so naye na restaurant Belgique na minute. Bon, donc bakolianga na ye ndenge nini? Ata yo so okoti na restaurant Belgique, bamona kaka ke corps moko étranger aye awa, moto nyonso asuspecte, aqualifie bongo. Donc bamona yango mabe te. E na sécurité ya na efaki abima bongo, atraite teke o kidnapper to akidnappe ye to asali so nini. Non, alobi kaka bosolo, genre so nazwi problème po boyeba. Mais pourquoi Belgique koki pitié makasi na makambo mosusu? Teresa alobi seke eza bibiko oyo asalaka. Bazala bacollègue, batambola, balia, bamela, parce que ya nakuta aza na lisolo ya Kimpese etizola abeti te. Mpe Kimpese mpe eza mpe eza oboza mamokuta ya na déjà bete ya ninga, mais ntango eza kolo likambo, ye moko abeta, nayebi nyonso. Kimpese oyo déjà. Elongi omoni fi azaka na elongi ya basi moko eza fini oyo balobaka te, préféré baGabriel, bato balobaka. Moto alobaka te, akosala likambo moko boye. Yango Martinez oloba. Akobetela yo moko boye moto alobi eh! Ayo. Oh, adokati mokila atoki maseke. Okoyeba wana bizali. Identité yango mpe ebima. Bazwi bobomba tout okoboyeba yango deja banani boza. Botambolaka bien to mabe. Kuna obangaka te kovo afanda pena obenga sila bebe lili makolo soso eh Remy place mama na yo na tata na yo place bafandaka nanu donc so na monga fula soki wapi oye oyebi kutu te vie na yo eza kaka misère misère misericorde waka lipasa soit disant bo lipasa na ozala wapi osungaka te na nini osungaka ye na nini oh ta garçon zoba zoba yeba ata okoma ata a te À l'époque wana na bandal wana Grace Nzolo toza na aza na nga na palais. Ayaka oh Grace epesa nga identité nayo po batiela nga mbongo. Po ani azokima yeba ata nde ba remplira ata bordereau te ya ata ya monnaie grande na western. Et puis moyibi ya ba relation. On dirait alanda mama bango. Ayiba relation ya mama nayebi te omoni yo na obeto demba ata suki ebota. Eh! Mbala suka. Akomozwa ata ba video na ye na ba whisky. Azosala. Azotindela relation na nga. Relation na nga azwi mpe atindaka po. Tala oyo nazo comprendre te kokomela nga kotindela nga boye. Mura temoin na restaurant Nana Boduga. Parce que faites attention, faites gaffe. Nga na okeba midi ya 14 heures te. Je vais faire pousser tes cheveux na deux gifles so continue. Donc arrête. Oh barezi, keba, ba ba blague te. Oyo biso tosemi mpika mpika na kobeta ye kitoko. Donc akozata pe tokolata pembe pembe. Na beti nga na attaché te. Eh! Abeta te ndenge mpo na kobaluse na Tika boye. Na ndenge oyo tokende yebaki na kaneli yo partout na kuta no na kobeto mbata moko oyeba. Barezi ye nzoto eza ko circuler ba bakuku ba boyi Theresia bino ba bakuku bolingi Theresia te asi ba sortie mediatique naza kosala ba ba injure aza kosala na Bellevue etali bino ba kuku te. Wana ba faux habakuk eza famille libota mutu akosi ke aza habakuk nde asali audio wana. Ba vrai habakuk baza na y'ano baosala ko ba habakuk nionso en general cagnotte pona y'ano eh tosala ye cagnotte tosombela ye billet ya Dubai ake opema vrai habakuk nionso bobenga ba numero eza affiche tosala cagnotte partout boza bosali ata 50 euros 50 euros 50 euros na chaque habakuk. Tokanisa mwa somme moko tosombi y'ano billet nga mona toke na Dubai toke na y'ano. Yoka soki mimi kabeya oyoka bango ba Kevin Sidney ba oyoka bango bino bomona Therese na moindre ba bata Therese na scène biso ta Therese pa Caleb na Sina Therese azo peser par rapport à ba artistes nionso ya Cinarc elle joue très bien au même manque à gagner nde eza ya bango te oh yaya ata mama top aza ata Milo ata nani mais Therese aza pe kaka na particularité na ye ya ki Theresia eh ya na ojoue liboma film yango oyo ba joue ya bougie rouge wana apesa émotion ba ojoue na ba Charlene Benz Oh, moto ajoue mpena ajoue Therese ajoue la reine de Saba ajoue ndoki wana o Caroline alela aotransmettre émotion ntango omona Therese yango mwanza lelo eh bino nyonso bobimi kaka Therese Therese boyo osakana na bato eza problème te eza problème te encore bango moto akanga bango na kilesbienne yango eza problème te bo mama bino oyo baoloba mpo na ye boloba te mpo wana oh yaya bino moko boza babipote ebele bongo opesa bato ba leçon de morale non avant opesa moto conseil yo moko tala est ce que nga vie na nga moko eza propre yo moko bino na osalite oza odinga ya bapotopoto donc otambola mabe ya makasi. Oh yaya. Je préfère mieux Miss pa Gabriel aloba ne ngai nabota na ngai pa libala nga balalaki ngai pa xy bongo po eza yango vrai mosusu mosantu nga balalaka nga te mais yana bakenda kuna yo nde bazolala bazopasola ozolela lokola bebe. Ye nde baopasola baosala makambo. Ozolela pe ozo declare pe kanisa bakisa mosusu te bakobakisa eh ba leaders méchante baza makasi oh leaders maduma leaders kakol eh yeah. Déclaré mama tala leaders badiota na kati rouge libanda chocolat pene pene zamba ebimi lisusu libulu. Abona tala bango nasekaka ezo libandi ya zoba yam azo bafandi na zoba Sarah Tola oyo mobali naza lokola epicranie. A changer maloba abibi oyo bando finga mama oyo botwali botinda suivi bongo afinga ye so suivi afingi bino nyonso bakokanga bino. A changer te amaka ya suivi te ya suivi Sylvie bongo alakisaka ata bana na ye, Aisha alakisaka ata mwana na ye. Et puis bango bafanda babi oh Barezi moto oyela biso likambo ya Madilu na TV. Boza maboma. Mille et une fois na rando verite ba page nyonso ya polemique ya TikTok bokata partout. Zoba ya Gomez. Heure asali audio alobi eh nga na soki nini makambo ya Madilu. Abi nga na ye nasali analyse abi oui. So sila abima na Madilu. A l'epoque wana Madilu aza lokola Fally to Ferre na kilelo. Fini nango na kilelo. To Fally to Ferre to Heritier to ata Bina Filet. Ajoe likangu aboya. Kande ba fille bango tama na nzala soif. Ba tama na ba soif na bango parti par là. Oh bino botambola na butu to bomona ba fille nde batulaka eh? Koma basi basala kindumba na liboso ba metro na otali mwasi mwasi penza. À l'époque Madilu nanga aboya ata zoba Sarah bo na préféré ku Madilu sikoyo Sarah ya tenge nga mobali ya musicien ya world oyo alala ye na vie. Donc akota na ba orchestre obanda kokende na ba F victime wana okoki kosible ata Fally te. Oya epa wata okoki kosible ata wata ye moko te. Tala niveau. Donc soki oza ya mpoka ya libabe parce que mwasi ya solo asokolaka pena mutakala na ye. Heure aye pena okakisa eloko oyo. Tomona pe ba fille mosusu lelo bango babenga ba ba garçon mosusu mon combat. Boyo créer ata héritier mon combat na yo te. Oyo combat na yo Diego. Donc combat moko donc lokola eza kaka ya Alina Foreman te. Donc combat moko ya Tam na Jerry. Toyoka pe na contenaire ya gola ba zala kuna ba fille ebele pe asala sala bango makambo na ba na ba 20 dollars. Ah niveau ba yebaki ye tein. Mais oui bo sala pe ba kosi. Sala banda oyo luka masta na nga kala azo ya kokangama kangama ye. Ah wana biso na lingi ba jeux wana te. Merci beaucoup Barezi Baza Voilà. Eh. Nikolo makambo nyonso Barezi selon yo po moto ebomana parce que eyeke mabe po actualité oyo eza tellement fort eza ekatana te po ebomana esenga nini? Te ebomana te epela. Epela kaka. Epela penza biso toza na besoin ya ba matière. Epela. On dirait ba akoloba naye penza lisusu te mais makambo ebima kaka. Na yo voir les choses makambo ebima. Sarah abangaki azwaki pression parce que ye abonga nga ameme likolo likolo ya likolo tala bobukana te Sylvie Bongo a travailla na epoque ya Kabila ao travailler pe kaka na batu ya Fatshi te malgre aza nde attache ya presse ya maman Olive mais asalaka ba emission naye ya politique ayambaka ba politiciens parce que Après regime wana regime mosusu so Fatshi pe akeyi bato pe bakoya wana Sylvie Bongo aza journaliste à la base ako travailler na bato nyonso elle elle sera pas limitee biso tomona ya Sylvie akosala ba pona ekolo na ye ya alliance na ye na mosapi ba emission bakosala bazosaka na ba mama Solange Kwale Sarah akokosala emission bongo na vie na ye so akosisa carrière na ye. Ma obenga mama Olive yaka Aisha yaka yo na Yams. Yams basi nyonso olala na vie olala deja mwasi lokola Aisha. Jamais. Aviva. Ah. Dada, ye mosi dada. Miyeke abeta lo. Dada aza mokuse lokola patience alingala. Laka dada, bosala makambo na dada. Eh. Bosa bomino yana. Yaya. Osala ba voiture. Osila azali vrai chéri a gagner bino. Madilu penza madilu abeta bijou. Evanda. Ah. Bokolela ngai ye. Likolo. Nakobina na nzembo Madilu penza. Papa ya biso Madilu. Biso penza barezi Madilu. Ba te barezi système. Eh. Merci beaucoup. Eza ba mbote. Tobotaka ex ya mama na bino ya musicien. Eh. Ndeke ya yaya kuta alala na ba animateur. Ah. Yaya. Sila pena azali chanteuse ozwi président. Eh. Obanda kosukola nzoto yango ndeni. Président. Eza na minute soki moto akomi ntango ya Fatshi. Ta niveau. Batango kaka. Batio na sécurité, batio na level. Vrai ou faux que Bellevue esi abala? Nde pe nayoka ba bipaka bala en sous batiment. Nde nayoka pe kaka. Te nayoka yango pe kaka on dirait Kovo moto abeta pe kaka lisolo. Alata ba uniforme, nga on dirait babalanaki nga dejà na longwa. Ozalaki libala na sima non? Esalama heure nga naza susu te. Wana abala mobali na ye papa na oyo bayebi. Na genre que oyo tozala makambo to officialise yango genre que le deux famille on ezalaki kaka mwa coutumier bio mwa bongo. Po batango mpe akoma kolata ba alliance boye soki boremarkaki. Ata na libala ya contre coquette akangaka photo na alliance. Akoma kolata on dirait alliance. Aboya na ye kaka par rapport elobama tu vois mobali yango mpe omoni. Eza eloko ya moyibi babimisa yango bongo na mposa te non tu vois. A respect na ye. Parce que papa mpe ayaka mingi na restaurant so econsidere bino boza kuna na bacaméra mona kuna bofilme mpe papa aza. Ayaka mpe kuna. Mais eza entreprise ya mwasi na ye. Lelo officiellement oyebi na bino. Omi toyebi ke papa ayaka tomona papa. Malgré Nga mpe na ye papa omona mama Olive abengana ye mais baboyana te. Te wana ayebi te wana badetail mosusu mpenza nga nayeba te nga naloba makambo nayebi. Nakola kola mpenza papa na biso papa mbote nga mpe papa kosebo na poche apesi. Moi j'étais le chouchou de famille, le chouchou des parents. Moi mpe nakei boye nazokuta mama afandi na ndako abengi nga papa tikela so mbongo viens prendre. Ah belle maman. Eh wana ndoki eh oyo mtama ndoki. Eh. Au manqué yo. J'ai parti là-bas manger le fufu avec le ngombe ensemble. Gratuitement. Eh ben, Benji, ya massage de billet aussi là. Ah, eh. Ah, bolia, bolia. Eh. Basi na nini oya sawa. Basi na nini pena sawa. Mwana biso. Eh mais. Quand peut fufu ezokota. Oaccompagne mpe kaka na lisolo okoteli ye. Yango wana oloba nini? Oleki bango kaka. Otenge yo. Mama, kayo nde okoma. Okomisa. Anika bibina bina ya lulu bibina bina. Mabina lulu epasa na kanda yo po bengana ye awa ipare so okangaka ye moyibi. Kani kobina na ye kuna kaka. Oyo olobi bongo. Tosolola topartage. Viande. Yana belle viande ezangaka te. Tout kuna pa mama. Merci beaucoup, Marie. Ah, belle. Mais sérieusement, quand nazala besoin tokabwana te nazali nanga besoin nazalaka église au milieu du village nalobelaka ye nalobelaka nga mpe basila naza nga na bapolémique te ozomona to pression heure eleki tu vois moni saka lokwa bandaki lokole lelo tu vois motu akolinga ozala motu na motu ma yo mpe na likambo mpe ya motu wana ya bato oyo aza motu na yo te. Nazalaki église au milieu du village. L'église au milieu du village, j'étais à Bakouk, j'étais famille Libota, j'étais bato nyonso badinaka. Sincère condoléance na Sarah Masiala, abungisi papa na ye, beaucoup courage na biso mbote. Ozo comprendre? Donc nazalaki motu nyonso. Mais heure namoni cas moko ekomi oloba ke te ezala kaka ya biso, nde nakomona yango injustice. Nga naza mutu oyo na vivaka na injustice te. Na vivaka na droiture. Nanga nazala juste. Naka na Bolokoko, naka na mutu X. Kolobana na bino, kobebana na bino etali nga te. Soki nakutana na Bolokoko, je parle de Bolokoko. Soki nakutani na X, je parle de X. Mais Bellevue sikoyo tellement ayoka ba matoyi ya batu ebele. Joseph Mayamba aloba ngo awa. Ba grand somo basala complot na bango wana po ba tindela Bellevue makambu et tout et tout concernant nga. Heure na mona que ye ayoki makambu na bango a negliger nga. Nde epesi nga kanda te. Eza lokola sortie ya Naty. Na sepela na partie ya Ambroise te. Eza lokola makambu ya grand somo basala. Bo truquer nga. Sikoyo Bellevue po ozo proteger nga. Olakisi que grace aza meilleur koleka nga. Ah sikoyo nga pe nasali nini? Na se retirer. Te pona tension mais j'aime beaucoup du sucre. Pas trop aussi na mesure mais sucre. Merci beaucoup tokomi na suka makambo biso bambote bambote na bato nyonso balingaka ngai oyo amoni alege ye alimbisa nga oyo amoni nalobi bien Eza bolokoko songi songi oyo bolokoko officiel donc nga na biso bino moto akokima moto kokima ve na nyamusi lolo nde ayemba yango moto kokima ve aza te moto akokima te donc Moto bafunda mutu te. Pièce contre pièce. Mais so moto afundi mutu donc se tofundani. Vraiment. Po ba dossier ezali. Makasi ya bien. Car magistrat wana asisi kosambisa oyo. Na biso papa so osilisi nga pe naza na dossier donc tokofunda na desordre. Eh donc tokofunda na desordre pe boyoka dejà moto akufa. Jamais. Yaya. Ba bako cagnotte pona ya no faut akende Dubaï apema. Vraiment. Vous etes capable. Je sais votre force. Somme ya no et puis na ba période oyo ba billets eza yango moins cher. Cher atinaki epema. Ata mwa une semaine ye na Dubaï apemi. Oyo famille liboma bakosala yango te pona Bijou la reine. Jamais. Eh aza na camarade na ye. Na ya Bijou. Mais a perdra. A perdra. Ya Bijou dejà abanda kofanda na matanga ba sila matin midi pokwa pona interet ba otia ye na film. Oh ezalaka nde bongo. Nga na bando mema to bando fanda na banda kote moko nga na bando mema na mutu pasi na ye. Okay. Chaque jour sila bato bayebaki aotia nde Bijou na film mais lokoso motema dukuduku po kuna akoma porte parole ya Bellevue yango batiaka ye batiaka Lea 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 Ok biso ya reine kala te bando mpe ba principal ba major azobeta ba principal mpe ezobetisa bato mpe baotala ta boperga bokota mpe bachaine na bino ba biso mpe toza bachaine mpe tobunda babone mpe baotala baza biso basa bachaine baovivre te baleki baye na nsima bajeremi kutu yeah. Merci beaucoup Barezy, merci na batu tout bolandi biso, to liker ba video, to partager, to commenter. Dorcas Bolokoko, donc na lingi bino ya trop. Merci à Romeo, merci à Martin, hein? Martinez. Martinez, voilà. Ba français. Merci na yo, merci na batu nyonso. Tolingi bino mingi, to s'abonner, to kutana bino. À la prochaine, bye bye. Bye bye.